Abonnez-vous massivement. Betty Matendele officiel. Balobi chaîne ezo pesa makambo. Chaîne ezo na actualité na source. Ezate que oh akufa ki bala mwakunda ka akufa ki na été. Betty Matendele babionde makambo. Vumela na yo posanga orgueil. Chochocho. Mboka na yo. Ils appellent un musicien mboka na biso ba ya pas na okuluka pe solution. Maestro Papa Gas, nous avons tout n'importe quoi, va tourner na bango yombo simba bango mettre serpent. Bon, makambo etangami déjà yemo maestro, j'étais salé en passant. Et bien lelo bazoya. Ba kita lelo Kinshasa no le toi dimanche. Ba kita Kinshasa lelo. Bon, ya lo bango te liboso écran. D'abord mala zela yemo kwa ya. Bah journaliste bayaka déjà. Déjà que journaliste bayaka non. L'autre fois j'étais avec journaliste au Msusu Babwa kela kay biloko na nzoto. Babilo mo bimaka yebele. Bon na yebite na moment o soko ko mone so na ba moment ne. Te ka mbongoti. Surtout ba pasteur bayaka déjà pas la biso mo na pasteur zo popola muta zo kweya zo simon na leboko zo kweya sala bo zo kweya. Ba bo contacter serpent. Donc serpent ye oyo mobali ya vinanga ye oyo ezani eza esprit oyo zoyemba esprit ye oyo mobali ya vinanga est-ce que j'ai ça cause la mobali ya vinanga diable comme tazala ka mobali ya pourquoi pas de surtout mais ko za banzembo oyo mususu musunga na ko lakso ba signe oyo ezali ke omoni Moïse mbiye na nzembo ne oyo tala signe kingande ngane lingolo babu omoni frère Patrice na nzembo ne oyo boy tala signe oyo lingolo bakingande ngane omoni o ser lor boy tala signe kingande omoni pasteur wana salaki boy tala signe moko boy za kuna na kati boy elingo définir kingande. Le WhatsApp appel normal donc ekanga makate oyo za portefeuille na ngai yango oui. Qui sont déjà au Bendango, et portefeuille en moi la bombe. Et on est le moteur. Ouais. Et à vide. Maman patience kabisa, Kazadi. Moi ça pembe. Et à vide. Na cause wa kaka ta papier parce que balobi na motoki nao place on est la faute. Pour ça ça pas c'est là peut-être yo kolingo pas ça pour banga. Là là ça met à double patte babo qui ça. Na cheka papier na ngai na kati. Na cheka papier na nga. Papier mouchard ya mwana déjà tout moni au cadeau papier na ngai donc moi patience comme ça Kazadi donc kagi yango yaka papier yaka papier ngamo na wana blague était ya osamba pété donc temple du pouvoir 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 démonstration déjà yango bozomona donc maramouza ya tapé ya koinga Berti Matendele maman ne yango te ya Roger matadi ya ba Roger ba bi de boss Michael Aigle na chamba donc yango wana démonstration et porte-parole yango porte-monnaie yango le kitina c'est fongola na okasunga nga fongo kamo kana fongola fongola kaka simbika ko fongoli sinon c'est pas un problème fongoli la awa ça la bo fongoli la bo ouais na bimiselo kana kasi yo bimisa kaka nzambe na ngai Christian Soumaëli c'est bon hein. Chers internautes de Betty Matendele officiel mbote na bino partout bozwami na mokili mobimba merci pour moi na ndenge vous allez toujours continuer ko renouveler confiance na bino pa ya Christian Vangoulé papa bombo au mikolo vraiment bito mikolo to pesa makambo en tout cas merci beaucoup parce que tu as remarqué que à chaque émission tu as la peine de remarquer que vous allez s'abonner vous allez toujours compter pour s'abonner massivement vraiment vous allez l'accès que non Moussala au Christian Vango papa bombo a représenté bino vous a donc merci beaucoup na bande connaissance au bazali partout dans le monde entier na bazali toujours pour comme la biso pour pesa biso ba félicitations pour encourager biso par rapport à Moussala au bazali ko sala merci beaucoup à les boss donc les boss Pichou ainsi à la autorité morale donc Motema ya Berti Matendele officiel donc c'est grâce à eux que non
biso to c'est la bino musala qui to parce que baza ko soutenir biso financièrement, moralement ainsi que physiquement. Merci déjà à Christian Soumaël le caméraman to a filmé bon dessin animé et qui recoupe parce que dans ce là image au c'est la biso mikolo merci beaucoup na Roger Matadi il y a Roger wa sunra biso na montage musala vraiment ezo kende kitoko. Alors, le Christian Vangou au akotara partout pour la reconnaître que la news oui qui ngana ya tona yaka na pesaka vraiment makambolo vraiment tout un réel plaisir ya ko annoncer bino que non to ya mbela bino maître spirituel na Congo ya maître serpent maramuya roloba eza ebele balobi le liste ya ba miseigneur so o balega ba maître spirituel serpent et obima donc to ba miseni o bala ba succès lelo o ba kenda kapé o consulter maître serpent donc lelo pour la liste na no akomona bino ezobima donc ba journaliste nyonso o passer la musala bango pe na ndenge ba kenda ba aide pour visiter maître serpent lelo ba bi kombo ezobima lelo ndele homme politique même ba homme politique ba kenda kuna pona okendeka kolukaka luyalu koluka makambu lelo vraiment babi nyonso ezobima lelo donc restez branchés na kati ya Betty Maternelle officiel bokozala décidé parce que bozoyoka lelo ya beaucoup nyonso bomamaki ezobima na poisa balobi na ba journaliste o ba kena pe ko ba poutre ba blanc ba poutre de blanc on a pas ben na ba beauté le plus toujours réveiller bino les appels ba journaliste mtsu ba ko ba kena ko kanga ba prêtre on a des alaka que non moi oui monsieur mo boire quelque part ba nini na que on a bomba pour son a 5 mois 10 000 moi 8 000 pour la PP ka moi 4 ça PP moi arrière parce que micro ba fi ba oli na ba PP il y a ba influence moi trop donc le lobo vraiment na pas ça mingi ya koloba ezalité cette émission je la dédie à mon vieux papa héros babi papa héros ya Scotty Ndetani papa héros ainsi qu'à full boss Dadi Ndetani. Alors Christian Soumaël c'est vraiment même moi le son déjà pour mon image bande de comporter la biso mona maître serpent donc maître spirituel serpent tout ça le dos sur la parce que nous nous sommes n'importe quelle minute vous banga déjà pour vous obima na pour ça. Alors maître serpent bonjour. Oui bonjour en tout cas en tout cas santé za malamu na yebi ndete bino. Ah ouais biso pe vraiment qui me zali tala tout ça déjà na ya pitunsia là on a biso déjà donc c'est que tout va bien quoi. Alors à part ça boni santé boni évolution ya musala. En tout cas nangolo ya nzamba bakoko santé za bien malgré que musika auto outi mais nangolo nzamba bakoko to komika na kati mboka ngo ya Kinshasa pona koyeba ko répondre à l'invitation oyo obengisa ke biso yango to pusane liboso ba téléspectateurs na biso surtout baye bana kolanda serpent yeyo oyo bato ebele bazangaka lelo aye azana kata Kinshasa. Alors maître serpent avant tout au côté là on a mozilo ya masolo na biso donc tu vas dans différence parce que comme tu as santé obi na ngolu ya nzambe ya bakoko. Maître serpent vous êtes maître spirituel bino ndebo bana ngolu ya nzambe ya bakoko est-ce que ça ka nzambe obisto sambela ka likolo na Jésus Christ ou soit banzambe wana yo tangi na obisto tangaka différence ça nzambe azalaka moko ba prophète kandeni bakeseni kota ba prophète ozana ye moko mwana ya nzambe o bino bengi Jésus Christ o ngana benga nzambe ya bakoko eza côté na ngai ya boyindo prophète na biso Simon Kimbangu dona kwa mingi na Simon Kimbangu parce que naza monte église des noirs donc aza serpent na uti kundi do vers Manyanga Manyanga eza na kundi kuna eza frontière entre Congo Brazzaville na Congo Kinshasa de soza déjà wana okokonde point noir makolo tout comme ozana point noir okoki kokota pe RDC makolo donazawa donga aza fils ya papa et songo donc père azali chef coutumier na niveau ya kundi do yende mutunde apesa ngai oyo ngana zana yango malgré na biso intake koluka ko multiplier on se multiplier au comme na force mususu oyo ndeti ke biso ba autozana yango c'est ça. Alors maître serpent déjà dans le début na présentation que non vous allez mettre spirituel ou que ça bateau bazana ba problème pe solution quand lengi tout ba awa ils ont ba tebele ba homme politique ils ont ba musicien ba tabalo lengi na lengi oyo bayaka yipa na yo ko solution yebisa biso no ba botala biso na kati ya Betty Maternelle officiel ba point fort na o isa
eza nini ba solution la lolenge nini oyo pesa na bato oyo bayaka na problème et pas na siko ngai point fort eza kaka partout donc partout nazala fort donc jamais que nazala te oti nazala fort te non donc partout pe nazala tellement fort na salisaka biloko ebele oyo etangami ke na côté ya spiritualité etangami ke na côté ya biso ya bubu koko donc makambo eza ebele déjà oyo nga nasalisaka ezala ke moto azali na terrasse na ye ki asala mwa terrasse na ye ndenge tozomona bino wana bakapela banani asali mwa terrasse na ye na posa ya succès biso tobenga yango tire client donc otire ba client baya na terrasse na yo. Alors, moto ya monique terrasse neza na faillite, azana posa letka keno ba esprit. Ba bengela e batu ndenge to bengaka déjà na ba terrasse mosusu ba restaurant et ba hôtel ba nini auto sala déjà. Azana doutité à contacter serpa zawana. Na zappel susu na batu o na sa mingi surtout na ba porte-monnaie magique. OK. Bon, na éviter tozana no to kende mbala moko to ndenge ni. Donc na sala déjà nyonso tout o etanga mike moto azala bokono na nzoto na ye nyonso na salaka yango eza babwakelo sida ya kindoki na ye bakolongola yango babwakeli yo tiber cancer nyonso o babwakelaka eza te ke sida oyo ke kozala kibondumba parce que sida oke kozala bondumba ezali punition ye moko l'éternel Dieu nzambe moto apesa punition parce que otamboli mabe na vina yo mais o ezali ke ya kobwakela ya kindoki naza naza capable ya kolongola yango. Alors maître serpent tout que étape par étape pour bato batala comprendre au beti bisolo ya bakapela ba terrasse ba bar parce que ndio ça au pesa ba pouvoir on est bâtir client sonner tout le temps besoin espace na full ba ba ebele au travail yango siko bato batala est-ce que tu peux batamo ba signe le lenge nini ko reconnaître que non terrasse wana tamtuza eza na makambu tamtuza ba sous protection ya maître serpent est-ce que ça na ba signe au du temps to kotara ba terrasse on to yeba to poto yeba que non awa pena eloko mo ezali pour kangara bato siko yo ndenge ozawana ozana na opportunité peut-être ya koyeba terrasse nini yango déjà au serpent sala parce que yo miso eza ko kangama soki nde na fongoli ndo miso nzela nyonso oyo kotambola okomona signe ya serpent. Signe ya serpent ezali bon eza na ba pharmacie omona ba signe ya nyoka est-ce que y a ba signification nango? OK d'accord. Donc ngana za na serpent na za nyoka de partout. Oh déjà que ngai na kendaka bato ba presaka surtout na misala nyonso tunga na salaka parce que na mystère na ngai magena ya na futa na bomwana tango na bandaka mystère parce que nga mystère na nga na banda na ba âge ya bomwana de à partir déjà les maman déjà na déjà initié pour nini ke contrat ya famille na biso nde moto eza ndenge wana. OK. Donc nakobenga ngo neti héritage ya famille na biso. Donc koko oyo ya boti ba papa ye azaki chef coutumier. Donc ezalaka nini ke avant yo okufa il faut otika yango na mwana na yo ya mobali. Siko papa vi ke déjà zokola atalaki ke te mwana ya mobali ona zaina na liboso eza ye wana serpent. Pour na vie réelle bo kombo nanga ezali Jérémie. Donc kombo serpent ebima la kata monde la reine ekachaka muta pesa ngai nde kombo wana. La reine ekachaka oh. Ye muta pesa ngai nde kombo wana wala ye mutapianga kombo wana yaza sereine na biso doza reine na biso obiso to wadoraka. OK. Doza reine na biso obiso to wadoraka parce que tozala ba reine baza ebele o to wadoraka mais reine o ya simbi wa pesi ngai penza kombo ke serpent o ezali quand même mbetenge place eza temple na ngai ke eyeba na makasi eza mwasi wana reine kachaka donc yende mutu nde azala na ngai mingi surtout etanga mike ya porte-monnaie magique eza facile ya kozonga pas mettre serpent. Alors il suffit que yonde muto yebisanga ke ngana za na besoin ya porte-monnaie na ngai esalaka contrat na ngai soit il y a 5 ans soit il y a 2 ans soit il y a 3 ans mais par semaine et bana kobimisela nga exemple $5,000 exemple $10,000 chaque fin ya mois et bimisela nga ta $30,000 chaque les 15 et bimisela nga ta $5,000 $2,000 ça dépend oyo au contrat oyo za ngona posa ya ko signer pas serpent. Alors ezalaka pe na condition mokote et que non soki ebimiseli yo mbongo fo lia kaka mbongo wana nyonso tout aussi lisa yango ti wana ezali ba porte-monnaie banganga bapesaka bato parce que nganga yeso apeso na gauche ako récupérer ngo na droite soko meki ko bebisa mibeko na ye soko pananga soko yo luka bakapa nanga na mibeko te mais il suffit kaka nde okokisa droit matériel na yo o ezo permettre que to sombela biloko na babazandu banini beloko bokoko pote bokosala makambo na yo oyo za na yango
pour ça. Donc naza wana serpent ezala oza na besoin que oza ba pays étranger ezala bato pe que non aza pour ça ya na mboka na biso mais vu que azala makambo belé na kati ya mboka soko kalisusu ko ya mboka te pour soka ye peut-être bazo landela ye to kende malembe voilà to avant to kota makambo ya bato ba banga tamusuko ya ba Hollande ba kangisa yo oyipe ko PCP tamusuko ma loi invisible mo ayipe atiki bato na kidiba makambo ya porte-monnaie magique wana ezala ba ndingu batala ba avantier wana yeso ki apesa porte-monnaie aziki poni mo asumbo ba vilate voilà bon ezala rapende ngwana bato belé baloba ndenge wana poto yebaka na penate ba vie ya bato ndeti ngai na promettre onini ke okoya otala na ya liboso temple na ngai omona temple eza na kata Kinshasa na kumboso na temple eza na Mbetenge na kumboso na temple eza na kata Luozi après wana nde okomona siko ba bien bo jamais na ko bana ko tambola kana ba bien na ngai ke na zina publier ba bien nyonso te ozomona o ezali ya serpent non usala nde pembeni o comprendre ba bien nini moto yo azana yango pona ko bana ko tandelo ba bien na ngai mais vu que omoni yango te est-ce que okondimango te biso za bana ba mama Kimpavita ba papa Simone Kimbangu do to lingaka nde ko lo ba vérité ya réel makambo oyo biso to zana yango bon ba on est to ba likana ba chaîne misusu ba contacter pe ba mettre misusu parce que tozo mona na ba internet ba mettre ba comme belé misusu wana aye na yekaka donc azui initiation mon côté azui initiation mon côté peut-être que na kata clan moko boy potozala ba clan bazali bele ba vodou bazali banani bazali ngasko na kata clan ya temple du pouvoir oyo elinko lobani yazo pesa pouvoir na biloko oyo nyonso tu yoza nango posa de soko sengi liboso ya bakoko na yo ba ancêtre na yo na mayele oyo ngai nazana yango yebake okoyeba ko solution makambo na yo ezate ke porte-monnaie lobela ngai ke te ndenge ezali ngona sisaka mbongo ngombala moko te zwa chana bank sunga batu salisa ba ONG sala oyo nyonso oyo ozana yango posa mais na pesa ka batu mingi conseil ni ba o ba ya ko luka makambo belé pa na ngai ke soki oyo ko luka porte-monnaie mbongo na yo ekomi déjà opérationnel ezate ke bana ko kumba ka vina loyenge komema vina loyenge te sala musala oyo esengeli ke mbongo esa nini esala mela esaji ke okelo chala banque sunga ka famille bande ko nyonso tu sunga bango eza na condition moko te ezala mwasa ko simba porte-monnaie mwana ko simba donc nyonso tu ya koloba ezali na moment oyo yangwana nanu bon oyo nyonso to azana posa ki ya makambo nyonso tu koleka na chaîne mosusu kozala la doute te contacter serpent yeyo ye liboso la bile do numéro na ngai ezali plus 243 84 68 21 006 numéro na ngai yangwana plus 243 84 68 21 006 wa numéro na ngao WhatsApp appel normal donc ekangamaka te r nyonso tu oyo ozala besoin ya kobenga nga soko bengi ngai na koyamba yo na prière kaka mingi ezalaka 12h 15h 18h 0h peut-être que soki na kata temple nazo prier yo ozobenga nga nazoyamba te mpona tiaka telefone na nga na silence c'est que r na kosisa prière na ko rappeler yo donc do naza ndenge wana alors maître serpent ba bi TVP ezala mo pe mpona ba aveugle te alors loi peut te bêtiser ma solo ya ba porte-monnaie magique est-ce que bordala biso ba pour bandi mapena ke normal ezala bato belé bazala ba Kinshasa to zomona ke ba érosion ezo sala malakata mboka na biso est-ce que yo yebi nini provoquer ba érosion oyebi yango te est-ce que oyebi eloko wana te mpona nini bachef coutumier na biso oyo toza na yango na kati ya mboka na biso oyo surtout ya Kinshasa bakoma koinfluence mingi na makambo etangami ya latine mbongo ok fo sa nanu nde mosala so osisi mosala ebongo nde kozwa latine oyo bala bayeke bakopesa o mais bino bokomi bango disons bino te mais bango bachef coutumier oyo mosusu bakomi nini ke kosala makambo nyonso tu na niveau kaka ya mbongo alimo bokoka su kosala mosala na bino malamu eza te ba esprit oyo bisimbi ezalaka na se soki ke bino bato bakoutumier bozokoka su kosala makambo mabe bango nde basilika komona mabele efungwamaka yango nde tobengi érosion cause ya ba érosion voilà do babisimbi oyo bazalaka na se bango nde tobafungolaka mabele alors maître serpent moi démonstration mo pe devant caméra bon liboso caméra mais oyo ezali portefeuille na ngai oyo eza portefeuille du bonheur na nga déjà te ke soki peut-être ke yo oza na posa ya porte-monnaie na kopesa oyo ti na kopesa oyo te mpo oyo eza ya ngai eza portefeuille eza te ke oyo te soki ndenge nini oyo ndenge bino mo bozomona yango j'espère ke naza na yo yango oyo ti eza noir kuna eza vide eza na eloko moko te na kati yo sombaka portefeuille no ya sika sombaka porte-monnaie na yo ya sika ngai nayebi nini nakosala mpo ebana kobimisela kombongo ata oza na États-Unis
ata oza na Londres, ata oza na Paris, Belgique, partout où yo zali na monde. Ko douter te contacter maître serpent ya ba problème nyonso tout où yo za na yango. Et ko zala ke libala na yo ekufa, oza na besoin ke mobile na yo azongela yo. Mwasi na yo azongela yo. Bozongana na bolingo na bino peut-être bozangi na bana ou bozangi na bana te. Mais libala ekufa kaka. Esprit moko ko tangi na kati parce que le bomaki libala na bino. Mais soko contacter serpent, oyeba ko za solution makambo. Muto azali kaza na posa ya promotion na musala na ye. Ke musala na ngezo ke na ko beba musala na ngai donc contacter maître serpent oyeba ko za solution ya makambo na onyoso. Misusu pe bazali ke bon ala mbongo makoka ko saela ngo eloko te. Azoyeba te ke nini il faut na saela mbongo na ngai o nazana yango. Il faut na sécuriser yango par ba esprit ba protéger le ngai mbongo na ngai. Ata mutu o ezali ke ya mitema mabe peut-être ke azana besoin ke asala ngai mabe à travers ya mbongo na ngai. Moya ko ko sala ngai mabe ezate. Contacter maître serpent azali aba misusu bazana code na bango ya famille. Makoka ko saela code ya te. Tu bazana de sorte code ya musoli ba nyama misusu oyo emela makila ya bato. Alors ce que vous allez poster netika oyo ya biso ezomela makila ba tolongola yango e banda ko saela ka makila ki boniama toza wana toyeba ko sala nyonso tunga na villageois mono ko vata ya hutu kila kibeni tama tuki di kibeni vrai villageois kibeni ngena kalukali eduti ko ndo mutu utamona ke amono duti ngina yao ka ça seulement contacter ke numéro dia me vana ina quand même bande d'écran ya yeto sito yo tout la kibeni kaina kwani passe ko plus 243 84 68 21 006 vobo ke le ka mono mosubaka le WhatsApp appel normal donc et kanga makate o za portefeuille na ngai yango oui qui ça souvent déjà do bendango portefeuille yango wala bomo yango et on est le moteur ouais ya vide maman patience kabisa kazadi moi ça pembe eza vide na kozwa kaka ta papier na parce que balobi na motoki nao place on est la faute pour ça eso pango c'est la peut-être yo kolingo pango ça ko banga là qui ça met à double patte babo na cheka papier na ngai na kati na cheka papier na ngai papier mouchard yango wana déjà to moni au kanzo kanga papier na ngai donc moi patience comme ça kazadi donc kage yango yaka papier yaka papier ngamo na wana uti blaguité ya usamba pété donc temple du pouvoir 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 démonstration déjà yango bozomona donc mamuza ya tapé ya koina Berti Matende le maman ne yango te ya Roger matadi ya ba Roger ba bi de boss Michael Aigle na chamba donc yango wana démonstration et porte-parole yango porte-monnaie yango le kitina se fongola na okasunga nga ofongo ngamoka na fongola fongola kaka simbika ko fongoli sinon c'est pas un problème fongoli la awa sala boy fongoli la boy moi na bimiselo kana kasi yo bimisa kaka va me la Christian Soumaïli c'est bon hein Christian Soumaïli donc il y a le réalité il y a vrai dollar peut-être que donc son papier ça vrai dollar bon so le bipeke net na zongisa yango na zongisa na ngapi yango facilement na coin na yo moko soko lobike no bimisela nga yango c'est pour battu ba comprendre que eyaki ezongaki mais na coin na yo soko lobike te mettre photo senga susu boye pona ngai wana ça oiza pona to sana démonstration battu ba comprendre que mbongo ezali outil bank mbongo outil bank le to dimanche donc nga appris à la église de Noir ata muto mwanda tsemi muta bedeka do biso ba manianga donc l'autre sala mingi de yangwana alors oza mbongo batebele batuna nga yo mettre ce que pesa biso mbongo ko sala biso mabete te ko sala mabete parce que ngai ne muto na sengi bon ngai ne muto na sengi yango ki eya et mon na misu ya bato ba comprendre que de quoi que moi je suis capable donc capacité na ngai nyonso tout oyo zali na yango posa okozwa no yango nyonso do ba pasteur ba yaka pana nga ba musicien ba artiste comédien voire même na binomo ba chroniqueur pe boyaka wana ku na ebi on le succès la et voire même binomo ba chroniqueur pe boyaka donc naza wana serpent naza wana pona mutu nyonso tout oyo azali na problème ya bokono oyo zo déranger yi na monde de spiritualité donc naza wana donc contacter no ngai ko banga na ote nazate mutu moko peut-être so kita kutani na kolia yo tenite
Soumaïli, nous sommes rentrés à Limois, qui tape la caméra, c'est au Ben la Pena, Limois, qui ont été. Limois. Alors, maintenant, c'est pas. Ouais. Quand tu as besoin de poteau, et ça, on a des combattants au bazar qui n'ont pas de problème, bang à Rakoya, Mboka na biso. Est-ce que, oui, pour vous, c'est les Makamoupe, à quitter l'aéroport, on a pu marquer pas l'Ouk Sakaï, mais mon nez est abîmé par les. Bon, ils ont déjà battu déjà, on a essayé là, Makambo, mais sous peu basé sur nos vacances. Mais toi, déjà en décembre, non? Bah, on a fait tête. Bah, t'as la famille, banane. Donc, mouton, nous, on a un problème, on a besoin de tailler en Mboka na. Et ça, on a Côte d'Ivoire, Wapi, au Sénégal, partout, Mboka na Bakana Kayo. Contactez Serpent. On a solution pour le monde en Mboka na. Au monde en Mboka na. Mais maître, s'il te plaît, mais un euro dans l'aéroport, on va pas ma camboupette. Bon, na copé ça yo moi et l'eau moi nan mon boyamuke exemple mon boyamuke. Nazana garçon mo fa aux États-Unis. C'est qu'aux États-Unis famille na ezaki na complication. Parce que yo mo yebiso moi nazo présenter, tout moi nazo bala, tout mutazo voyager. Tout tika gagnant son na maboko nzambe parce que yemta zana l'éternel Dieu. Malgré biso ba otozali, mais yene muta coordonner biso. À part l'éternel Dieu zasu na mutu musuta coordonner biso, loba ke biso ba oyo bandoki. Parce que ngana zala déjà ke ngana zala ngandoki. Vu que na signé déjà ba contrat na ngai, donc na zala déjà ndoki. Ah oui. Alors, soki jeune garçon wana passeport na yi. De ebimaki longi ya moto mosusu elongi wana nani ya koko na ye moko boya famille parce que azo emete ke mwana wakende poto ziso akei poto famille viki de ozala de mabota c'est que libota wana kuna bakozala bien par rapport ya libota. OK. Vous comprenez? Oui. Yango mtakutana na aéroport mais air ba contractera Serpent na yebisaka epesanga 3 jours à musala. Si le loi kende États-Unis. La 3 jours à Moussala. Il suffit de faire droit matériel. Ah, pékanaki. Bon. Somba ka droit matériel na yo et to somba biloko esengela ke osala biloko ezaleka na Kinshasa te to kati Congo central to sombi to ye temple to sali Moussala tilelo akenda États-Unis. Donc nalinga okimikumisa mingi te Moussala na ngande mutelo bakande ya ebele. Posolo bikena bana okimikumisa. Okoyilanga Moussala bona kokia ngote, tu vois. Ali muta kozonga kaka pana yo. Ah basala ki émission na journaliste ki ngandi fona benga kaka journaliste wana. Alingana ko linga teki na abiser confiance et chaîne na biso. Parce que surtout le bito abiser confiance et chaîne na biso. Ozomona ngote malamu kutu biso ni to sala. Tout bakisa ngonde chance et ça nini et tombe. Alors Serpent Yambi. Merci beaucoup maître Serpent donc de comme sur place au pena émission que nous sommes tous sana nous tous sana nous après moro est-ce que vous y a sousté et vous y a air yo goluga ya go ya bonit tokangi donc maître déjà donc déjà donc maître spirituel Serpent babi deux fois partout dans le monde déjà après ce numéro pour nous contacter et numéro on appelle numéro monsieur Roger Matadi alors son abisso déjà il y a moi à illustrer déjà dans mon pension alors maître avant tout quand on va artiste c'est quand journaliste pasteur donc qu'est-ce que côté où il peut ça parce que bana bas le lo ba komi ko vie tellement ébélé alors bana bas ñu so ba dans monde na teza na poto teza na Kinshasa oh aza bana problème que notre ça mobile ni mo na bon il faut akanga epo mobile ne wana ayuka o nyoso ye a ruluba même si c'est somelanga Jaguar o somelanga amer bango pe oza dispo pour na ko sunga bango bon nga lo bay déjà que naza capable ya osala nyonso o ezo senga pas devoir à moto oza ke mobile no za na mbongo ebele bukabona ka ndenge wana dale vite problème ekota na kati mobalinga suko sentir yo te nini tete eza facile au sala yango na musika na sala ka déjà bon soko za na kata Kinshasa ya on est na ko sala te bon de muto déjà na ba États-Unis aza déjà na ba Europe na osala déjà makam donc naza mutu moko boy oyo ezali ki ata oza wapi ata oza na kata mai rien ekachaka ko bimisa yo matso likolo po serpa sungao posa na visibilité au monde na miso bato ke nazalaki pas serpa sungai. Vous comprenez? Donc les anangona mutu azana doute moko te. Ezalaki peut-être promotion na musala ndi nazoloba. Que mabota na yo et comment la complication makasi. Okoka suko conserver zemité matrice na yo comment malili.
lobake ozala moto moko bo olongoli bazemi trop matrice na yo ekomi malili moya koyeba kolamusa yango so na rapiditage ezate mais oyo azali kabotaka mwana moko mibale akoka so ko conserver zemi na ete soit Ozuizemi Longwe, Ozoko conserver mwana te. Contactez Serpent à plus 243 84 68 21 006. Benga kozana doute mon côté. Na koyeba ko sunga na ba solution wana nyoso to wala. Alors so pe bo. Ezalo mwana koya ga epilepsie, o muta koya ga epilepsie malade ndeke obiso to bengi, ote ngai nde naza awa bana na ngai bazwa kindoki, ezalo za wapi. Contactez Maître Serpent. Kozana doute mon côté. Contactez ngai oyeba oza solution ya makambo nyonso to yozana koposa. Maître Serpent, na mito sko ba question opena dina ku diva ka de sengana tuna yo. Est-ce que ils appellent ma musicien mboka na biso ba ya pa na okuluka pe solution. Baza ebele hein. Baza musicien baza ebele, baza pende belé pende déjà ki bayaka. Ils appellent déjà ba chroniqueur mususu pe déjà ki auto ça ça on batela nga batemelelo so ba bengi ba kompesa résultat. Ah olobaka album ki nyande ko beta olobaka bakoma kobenga déjà na sepela makasi na façon que naeba ko sala musala nzama pesa opportunité moko boye naeba ko servir peuple o bazana besoin na ngai na lobite que yo yakana makasi te yo mto moni ko sana problème na yo contacter Maître Serpent azana pour na solution makambo ba musicien bayaka ba artiste comédien bayaka déjà donc ezala pena permettre penza ya kotanga ba kombo na bango pour dignité hein to protéger la dignité na biso voilà pour jamais quand même yo soko lobiko pour la pembe na ngolo comme est-ce qu'on signaler journaliste dans caméraman na biso ngala pas Maître Serpent olingate non olobanini ana diekanga moko yene mto comprendre tata liko mikolo pena en tout cas et moi carré koti et moi parler tongami et porte-monnaie to sala oh ni yeso ko comprendre luga tout na yo yeso ozana motema ko fongwama olobani moni moto to sahane miso ye muta sali mais soko boy na yo ka comprendre yo obana ko saka kala zoki mo musala mo ki porter kote wana na kumba ba pusu to boka ba matiti mama la wana yango kana to kangisa ka kanga Maître Serpent biki to ki masolo ki maestro papa ngas ndo to ki ne poto boy ba tourner na bango yo simba bango Maître Serpent bon makambo etangami déjà ye moko maestro j'étais sali en passant na biki lelo bazoya ba kita lelo Kinshasa no le to dimanche ba kita Kinshasa lelo bon ya oloba ngote liboso écran bon d'abord mala zelaye moko aya la zelaye moko aya ya makambo za mwana mobali oza mwana mobali zala kana na motema to ebini to kosala nyonso to ezala bien les années surtout on est autant dans souffrance ya mboka na biso maître parce que to kotala na étape ba chroniqueur est-ce que vous peut absolument basimo comment to reconnaître que musicien oyo azara na makambo na ça ko déjà na début to na ngai ke fo ko laxa ngai ba terrasse aussi mais ça ko miss nous eza okangama sur la fongoli o miss o comprendre na ko fongola o miss oko bimaka a oko mona ta 30 véhicules ko leka place mais moi ko peut-être to mi balé aux ala bien. Ah bon? Yo mona ka véhicule na fongola o miss on a bon que ça bon na fongola ko soto sisi bon quand même OK wana bola na te wana eza ambiance na biso entake to za anakati donc mutno so za na besoin Serpent à contacter Serpent o yeba ko za solution makambo na on a lobby que partout oyo leka soki ke ozo solution makambo na yoti Serpent yeyu nyoka yeyu oyo yo ren e kachaka asimbaka na maboko na yeyu donc aux ala doute mon côté contacter Maître Serpent ba problème non nyonso tout oyo ozana yango pour ça de la zana ngawa ezala ke no tamso zana ba procédure ne pour alandela mukanda oyipe ko sunga bon pe na biloko na sunga déjà ba biloko wana muto azana besoin ke azala posa bimisa mukanda ne mezo compliqué kasi na lobai ke ekoki ko zala pe famille ekoki ko zala pe ba camarade parce que ezali lo mo côté oyo ko nyoko amela ko kende ko za entake chaka me de latino bon so ko kende ko nyoko amani pona ko za visa to ko za mukanda na bon après ezali esprit moko o ezo ko freiner yo alors faut ko longola esprit wana to longoli esprit na poto bande musala yo zwi nzela na OK yo zwi document do bana poto do bosa na doute te bana poto ba bi solution yango soki yo procédure ya mukanda na yo compliqué ka yo solution yango pas Maître Serpent ba bi so yipo o muto banda ba démarche a poto sali ba 10 ans et compliqué ka ba bi mettre numéro Maître Serpent yango wana ba pesa ki yango mais so bokanyo bien te yango wana to tie wana bo bengie e ko sala vraiment bien alors Maître Serpent ils appellent ba journaliste au ba bazana ba kombo na mboka o ya télévision na ba journaliste au à internet et bien ba journaliste ba yaka déjà na ça que déjà que ba journaliste ba yaka non l'autre fois j'étais avec journaliste au mususu ba bwakela ka biloko na nzoto
Bablo bimaka yebele. Bon, na yebite na moment oyo soko ko mone so na ba moment né. Voldi, on dit Bon, na yebite na moment oyo. Bon, je te salue en passant mon frère, tika ete nzamba bakoko yeba kosunga yo. Nzamba bakoko yeba na kosunga yo a protéger yo. Donc au serpent ye yo kusani biso so liboso ya etando ya moke. Nzamba yeba na kozala bino na bakoko asunga bino. Donc mutu moko za na douti moko te ya ko ya peut-être contacter serpent. Contacter serpent. Donc bamsuba ko bapika o maître serpent yo ndengo zondengo na usalaka opesaka batu yo lifuti na wezalaka nini. Na bekana éclaircir batu place wana. Ngapa na ngana kala pressé te ko peut-être pesanga na mbongo. Ti na sala na nde musala. Dès que na sisi musala nga omoni résultat ya makambo na yo oyo yelaki. Que non les aningo na mettre serpent nga na yelaki okabela nga saki afufuto saki aloso. Mais so na peso déjà yango bondo ko ekumisa ngati. Bondo na peso to kumisa nga yango ndeni. Bon. Donc ngai li futi na ngeza la ndengeni. So la sailo makambo na yo, exemple oye porte-monnaie. Porte-monnaie ba déjà ko fonctionner. Sala nyonso tout. Ezate côté peut-être que o pesa papa, o pesa mama, o pesa yaya, pesa leki, pesa niti. Sala nyonso ngali futi na ngeza kaka dès que makambo na yo sto esili. Yo au moins déjà résultat peut commencer déjà makambo nyonso tout oyo sengelaki. Ezaka na linga conseil ka batu ke muta ki mandete. OK. Ah, parce que na sali musala nanga, il faut na les foot nanga. Les foot nanga pe na obligé ka ngote. Que no ndenge na sali musala ya porte-monnaie, to na sali musala mabota, to na sali musala ya makambo etanga ba terrasse banini, faut payer $1,500 te. En tout cas, maître serpent question mo elinga eza mutu ya makasi. Mutu ay pa na yo kozwa exemple porte-monnaie magique. Porte-monnaie magique on est ba le sunga tam so abimisa ba $1,000 par semaine exemple. Oyo ka yo za ngo posa. $1,000 par semaine. Siko yo tu as la capacité de payer mettre par semaine porte-monnaie mais ça $1,000. Mais comment tam so na mutu bon foot tam so foot eza moins que oyo zo pesa yi. Monte que côté na payer moins mbuya rabatu. Parce que au lieu aux zéla tam sous moi €500 pesa yo. Mais quand c'est moi $1,000 par semaine, on quand sont pour tu peux na positif. Bon, elo ezani. Ndenge yango na utiko lobakele ezana nga ndenge moko likama li foot. On comprend? Na sali musala na okesili. Mbongo no wana eza ya yo. Soko lobike no tika ah maître. Donc nga pena longola ka mbongo place on a foot ayo. Eza problème te. Eza mbongo. On comprend? Vous avez côté déjà la banque, vous avez un zando qui est supermarché, alimentation sur biloko. Et zan. Oui. Est-ce que vous avez dollar nganga so ba peso yango, OK no change on a 200. Ya pasteur ba peso yango ke change on a 205. Non. On change ka 200 non? Mais c'est comme bon gote. Surtout ba pasteur ba yaka déjà pas la biso mon pasteur zo popola muta zo koya zo simbo na le boko zo koya sala bo zo koya. Ba bon contacter serpent. Donc serpent za wana plus 243 68 21 006. Donc plus 243 84 68 21 006. Voilà les numéros n'angai contacter maître serpent. Et sunga biso no mo kino passer de l'Ilesi ou le lot te sala. Ah VGT sali en passant mauvais au serpent aza déjà na kata Kinshasa mais nazaka a pour 3 jours. Pour 3 jours kaka. Est-ce que le comment on a marambia comme ça ya mona ba internet wana. Basi nous wana itanki yoza muto monaka. Basi nous wana basi nous l'accéder que il y a abungi nzela ou so taza toujours makati ya bonzambe passer de l'Ilesi. Yo mobali ya vinanga ye oyo ezani. Eza esprit oyo zoyemba esprit ye oyo mobali ya vinanga. Est-ce que j'ai ça cause la mobali ya vinanga? Diable comme tazala mobali ya mutu. Pourquoi pas? De ce domaine que vous nzembo oyo mususu musunga na kola ba signe oyo ezalike omoni Moïse mbiye na nzembo ne oyo tala signe kingande lingolo babu omoni frère Patrice na nzembo ne oyo boy tala signe oyo lingolo bakingande omoni o ser lor boy tala signe kingande omoni pasteur wana salaki boy tala signe moko boy za kuna na kati boy elingo définir kingande de moto tanga ba wana nyoso tu wana o ke bato ba yaka basalaka boti na pesika ba exemple ya banzembo otolandaka vous comprenez ya banzembo otolandaka na ba signe na kati yango nde biso to salela pe yango pe to pesa ka bana basi nini yebisa biso pesa ba détail no to yeba na ça ko bien que misu no yeza no ko kangama ko obligé te ke na fongolo misu pona ko fongolo pe misu sikoyo ba clip to tala déjà na peso par exemple non na tangilo peut-être ko kena ba Moïse mbiye ko ya boye ba frère Patrice ko kenda ba fali ko ya nini il y a des signes signe wana ngana yebi yango ngana zo mona na signe na clip na yeke asali signe kingande na bi ka signe oyo
yango wana pena na esaki kete faut ça la sini boy pona ko yeba ko nglo bien nyonso tout ezana kata disque donc ba sini wana mbesa ki album ah oui oh ça sini o ça ndenge ni po ko kota oui exemple na temple na oui na temple na ngaza na condition moko te na pesa ka moto okete condition ezana faut teka papa faut teka mama te ndenge ezana mabota no faut pesa nga yango te ngade ba saila nga sacrifice kala papa na ngai papa na nga saila nga déjà sacrifice kala donc ngai moko tina botami déjà nga na bandi ba makambo na ngai ba mystère na bandela kana zaka très fort na makambo etangami ya match surtout ko poussa kutu tila ba makambo wana o etangami ke ba match makambo basi ba tete kao ba nini yango wana ndenga na bandela ka mystère so lelo to évoluer yango to koma na magie na magie blanc de to poussa conscience na biso musika surtout que na ba Nigeria au côté si lisusu misusu oye okumba na temple du pouvoir o sangisi yango na ebite so fufu na masango sangisi o mona ngoma beton mais lamba fufu na fufu ya bikedi mona rele ko kufa pe poto de force wana yango ne sala ki serpent nanga amso ko mona na télé ka to ganga ngala za mutaboya oko pesa bi musala ko kangote akokote ma gangi trop na télé ma koki ko sala eloko moko te devant liboso ya population to ya mbato lingo sala musala. Maître Serpent, s'il te plaît, maman Denis sur qui m'a engagé. Comportement comme quoi affiché dans la télévision, dans YouTube, il y a tout le monde. Est-ce qu'il y a un comportement digne pour la musala ensemble? Bon, tout le monde va saler ensemble, non? Oui, ça que déjà que tout le monde a eu un saler ensemble, mais l'église est vide, ou écouter la fille, moi, bon coin. On comprend? On écoute la fille, moi, bon coin. On écoute la badjo, moi, bon coin. Bazo salani. On comprend? Donc mutuna zo poussa conscience na ye musika ya makambo na ye pour évolution na ye et ça nini et tombama. OK. On comprend? Ba so lugani ga ah tenga sko fona kumbela makambo nanga boye po batiti bazo landa ngai ba ye ba ko kende nanga mbala mako ngama makambo na fona kumba bosiko biso ba oyo serpent to kumba makambo so na droitier. De la sisi makambo nanga na sali makambo nanga nyoso tungai na yo to kabon dans l'amiable. De na zaku na posa te que na ça problème na yo yo pose la problème nanga te. Na lobaka batu o contacter ngai pour le makamno ya musala soko moniki o kokali susu te peut-être que ko assumer charge o ezali ke na continuer na kata mystère yebisa ngai déjà que maître ngai na zanengo na fona bimisa na ngai dossier do babimito bimisa kande dossier. OK. Okopa tio bengi ngai na yambi yote ala tuni okomba bo savana kota dossier na kata temple na koti dossier na kata temple yo zamu na mikini na koti dossier na kata temple bandi makamno na sailo makamno talika maître ngala monde tika na kokali susu te yebisa nga déjà bien avant ngala yebini na kosala et pas ancêtre na ngai to yeba ko bimisa dossier na yo to longo ko kende te mbala moko ndenge na kena nga kaka mbala moko rien na ko benga na ngai ete te parce que voix na yo eza déjà na kata monde ya spiritualité na ko luka teke ponga linga teke bato ba yaka pa na ngai problème ko kwela ka bango lobi parce que na sima déjà engagement makambo na nganyoso et on linga ko pesa bato ba conseil wana eza la kota porter monnaie yo ko lobani ni ka ngana na besoin ki na zo porter monnaie na ngai. Mais na 5 contrat na nga ya 5 ans. Vu que na ça déjà 4 ans et demi. Na la posa ni na renouveler. Mi bengelanga déjà bien avant que 5 ans na biso wana ekoka. Ce qui pose na posa ga mettre nga imbango na nga komi na ngwe bela. Nga monde te koki na ngo boya. Ni ne fosa o mi bengelinga avant. Yo okoza suna porte-monnaie wana te herba date wana to yoka na ngino yokoka. Porte-monnaie na yo sa nini ekozonga pa nanga. Mais yo tikali na ba bien na yo nyonso tout au déjà au misombeli. C'est ça. Donc dans un contrat mon côté on a signé que non so sali boye baby so ke boye baby te koko fana lo bagé mo konza mutabongisa ko programme na okufa après 5 ans ya okufi dayo mais o tanga mi côté c'est pas mutaboma ki ça ni rien. En tout cas, merci beaucoup, maître Serpent. Merci, merci beaucoup, Nabanderonio Soba Talibiso, dans ce message à maître spirituel Serpent. Boyoki Binomoro Bassine, et comment tu es mission ou pratique déjà, magie, pasteur ou pasteur magie. Boyoki fait Nini, pour la bande au Nyoso, ça va problème, mais pas n'importe où, au Mukanda, au Bimarate, au Zanakin, au Saba démarche, donc
solution yango et pas à maître spirituel serpent. Donc ba numéro ya contact yango apesi bino ba o bakangité donc numéro oza affiché wana ba kombi maître serpent bo benga pour na contacter pour na besoin ba solution na ba problème. Merci beaucoup na double boss ça y est double boss Aimé Wechi 3x5 double boss Aimé Wechi 3x5. Merci beaucoup na Vienanga Moko Scotty Ndetani papa héros. Merci beaucoup na Mara Business Mara Business, sans oublier mon vieux Rambo Massamba la main noire ya Rambo Massamba la main noire. Merci beaucoup na maman na biso patience kabisa kaza di moi ça pembe moi ça fraîcheur pour sentir na odeur chose à pembe na eux pour sentir que non na respirer kitoko maman patience kabisa kaza di. Merci Manon sur l'andi biso donc pour s'abonner massivement à la chaîne Bino Betty Matendé l'officiel. Merci encore à Christian Soumaïl le caméraman wa Pima Bongo dessin animé ya Kirekou. Merci beaucoup na Roger Matadi wa Songi biso na montage. Merci beaucoup na Yemoko le numéro 1 donc il y a plus à l'autorité morale Motemaya. Merci Matendé l'officiel. Donc Yebisataka ya papi maman les maman là papi tous c'est la meilleure fin biso et comme ça là bien donc maître Masioka ya bala na bi que non tout ça Motema qui ça Motema qui te dit que non ma meilleure fin biso Ezoya pourquoi pas mais c'est propre donc l'enfant propre de la ville Blanchard et tous il y a Blanchard mais c'est propre oui vous soin à Zalité. Alors merci beaucoup Manon sur l'andi biso. Quant à moi je vous dis au revoir.